qui misale les os à la matinée, vous nous n'abène. Balami wata la bino moko lolo butu butu. Ovede le bi, toko la la tête, toko sala mosala mboka butu butu. Bota la bino moko bisobe toka ngaki maboko tête, toki taki butu butu. Bota la nenge misale zo beta ma wa butu butu na nenga li sekite. Ah, basuki pe na butu ate bote su na tongo ne bazo beta. Oba roboto banane. Bona na bino moko image na topi ya tonton mo mapela Fabrice Mutombo. Nenge misala ezo salama awa na yolo medika na route biso université et kozo kota bientôt beto to la chape bino yango na moyi tango azo sala yango tolek. Je suis un peu plus grand que partout dans le monde. Quand je suis un peu plus grand que moi, je suis un peu plus grand que moi. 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 Je Mbote na zena zena ba parisien solo ba bi dimanche ba bi to celebrate to refoula moi gâteau na ndenge za la na kati ya terra zena zena ba ba bi olinga ka biso bo to fêter ensemble dimanche na terrasse zena zena ba o zo am juste na bon marché na wenzi wana ka mo na zena zena ba bi 0033 hein mbote na ngai susu ba imbo ko no so za la rebelle pour na Hollande biso so na bo ki o te baraka mo pe na ndenga idéologie to ro bossa na pe combo. Donc, ça vous m'a retourné dans notre émission à Tonton Moba. Les missiles et salma, donc, au bas de la bino à Boutou, à Wanning Bazoban, Bazosa, Missala, à Boutou, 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 Tina Tongo, Tolaxa, Bino, Nenge, Missala, et Zolaxa. Bien sûr, tout ça, la pône à grâce à Bino, Potolinga, Bino, Potolinga, Olaxa, Bino, Nenge, Missala, et Zosa, Malambo, Calabiso, Nenga, idéologie. Y'a pas de chat, et Mobique, Missala, et Salma, des vandes, non, mais Bisho doit confirmer, peut-être, on va nous laxer, Bino, Tongo, ok. Président de la République, Fatih Beton, de Tobinga, Moukan, Tombolo. Azo bon samboka azo beta mboka dada na ba beto pe na idéologie bon na kemisale sama même ti na butu nde to sabino bon moi ba traquer pe si mwinda donc to za bino ati na butu bon na biso nanu a poto zo ngasi tolek si es bon alma le lecteur créateur c'est toi c'est lui qui se suffit à lui mon bon mon dieu qui a marqué combo no yango na linga kango combo no yango na luka kango Kombo no ba président ba bilela kaya epa na mona président ko pete sama na kombo la bible na maboko elo ko se pesa ki na tangi kaka kombo ya Adonai yango na linga kaya epa kombo no ba demo pe ba banga kango e kombo no ni limo ma beto saka yo na mona kebe kusinga Saka au fond de tes biso pas tout.
Mega après Koti Dana Arch. Malgré tout comme ma journée, c'est pas des alliés banani. Ligamwa kouka moi, mais ça peut si bon vendre. Ma signe reconnaissance. Malona, ta présence na yo mon pauvre. Beba yeba kaya e, kumbo nukunda beba kaya e. Kunda moni anje akoko tambola. Quel respect. Ei, omara kawama, omiti siro kora mora pati. Nakata banyama, yuli kushina yuda e. Na fondasyo yandako. Yonde di bango bato ba mona kiesa ngitina. Yangonde li konsyanda ko. Fondasyo li bota nanga. Esimbinga makasyo yo. Di bango yataro ya ya. Yangona mokwe yanti. Yangonga na kuli matan. Na kozara tujungwi. Yesu ya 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 we. Mupita mandela kuibimpa. Mupita tatuani kujinko yesha. Mufuku abantu kababantu mufuka. Hey, muruma utuka inswa kushibe anjiboka. Fula ulenjila kaduma kwa mui. Hey, na bengo nani. Papa bana Maranga Mbali kitoko ki. Samba lola Nikunzi ya fani nama Papa nama hey, Natumbulio Nikuraba kulaba mbongo Uliki pasi ya kongo Oleki pasi nama Uliki mara juyu Manani kirabizi lukote Usi kwa yeyo Uliki tata nama Uliki mama nama Uliki bandiku nama Mote maboboto Omengo eye na sabi sika kuchayo Na kuchayo wapi Yango adele Uliki nara kumui Uliki bumu inanga Ikuki uliki nara kuemba Uliki nyoso Nadevo leki mili kyoyo Na kumila pena kuyonde mye Yote sinisho nyoso papa Yango Kumono Yango na Ase na yaya nanga, oh yaya ye, yonde nyoso nanga, yaya ye, yonde kimya nanga, yaya ye, yonde nyoso nanga. Toute la catolo yonde ya ya mara sale la cafiere yonde ya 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 yonde ngora lela lela kana ibia yesu yonde ya ya ngora mitungiza makara ibia yesu yonde ya ya. Kuleka agangi fils de David, pitié de moi, pitié de moi, ina mona o Yesu, oh ya ya. Christ est l'héritier de Dieu, nous sommes les co-héritiers du Christ.
Onde aya nangai Tete ya piyonga na pema kae Soki la lembi aya nangai yao Maya malili ngana mela kae Soki mote mezo salamato Yonde aya nangai Yonde aya nangai yo Hey aya yonde Yonde aya na bete la kadolo Tuasuka Atana kati anzume Motima nangazala na kimyo Nelikia nangaratye Nunguya na yote ya ya Cutino Fernando Yonde ya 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 Yonde ya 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 Pastor Joseph Asikote Yonde ya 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 Martinez ya ya Nyoso ya APMC Yonde zali yaya ya SG12 Pea katamba hili Yonde yaya ya nibuta nyoso Kolo ya Kongo Pea Afrika mobimba Jesus Kaka ndebo uchi wamona Tozo laiki na butu Tolo komishu na tongo Tozo la chabino Nenge misale beta mea dada Pona kula chabino ke Tous à la grande pona bino pona la chabino de la néo sa ma pasteur de nas à la vie témoin à mon nez missel et autres à la rue salamois avec un pacte d'idéologie. Donc, tout soutenir mon conza moka, tout l'ingambo canabiso partout aux alliés parce que moka moto zan en gaïa ou RDC. Donc, ce tout l'ingambo te toi monter maman qui vient vite à maratoma en panga ou l'ugambo à moussous brasa père congo te retourner nous vendre au monde. On la congo et au sepe la ou vendre la moka biso parce que tout l'ingambo. Yango bo moto za na courage pe akoya tango na so bosona no pona ko like sabino misala ndenge zo sala na kacha Congo mbote na vie beaucoup flash mbote na ngai susu na vie Rochelle mamolobe la fati mbote na ngala boss usama mbote na ngai susu na papa John Kanyuka depuis Canada mbote na zena zena ba paysi ya solo ba bi dimanche ba bi to celebrate to refoula moi gâteau na ndenge za la na kacha terra zena zena ba ba bi olinga rabiso bo to fêter ensemble dimanche na terrasse jeune azenaba ou sommes juste na bon marché na wenzi wana ka au mona zena zinaba bi 0033 hein place wa parisien ba na porte ya solo ba ya ka vanda milanga moi ji ba milanga moi lo rapio chez zena zena zinaba bo bele dimanche au mona tina bombo bo mona tonton bo mona ji ya kondo bo mona meterre bo mona toute l'équipe zana pona au célébrer anniversaire à Fabrice Mutombo journaliste na mbanga mbanga na idéologie lo bila mukonza mboka donc tokutani mbala sima bobo o s'abonner bo Laza toujours à prendre Rolanda Bisso. Soro moi un peu moins rare, comme la Bisso rendez à la par rapport à l'idéologie. Soro moi tout rendimenté. Tout coup t'as une balance, c'est moi.